Topesi bino mbote boza ebele liboso ya betando eke pona kolanda magazine chrétien na Lingala toza kofongola yango na manaka oyo. Célébration Pâques ezalaki bongo dimanche lobby le 9 avril 2023 na église de Mangembo Bandalungwa wapi esika mobateli pate Beni Martin oyo ya cité Bethel Matadi ye azalaki wana pona mate ya kasi bolanda nini oyo elekaki parce que bandeko nyonso bazalaki wana balataki bilamba ya langi ya pembe. Célébration Pâques na église de Mangembo Bandalungwa ezalaki kitoko makasi baloyembo pe mabina ezalaki wana pona lokumu na Yesu kasi bandeko nyonso balataki bilamba ya langi ya pembe kaka pona kotalisa lisekwa ya kolo Yesu Kristo na boye motombo ami Beni Martin ya église cité Bethel Matadi ye atalisi na lisanga tina ya liwa pe lisekwa ya Yesu toyoka ye lisekwa elinkolo balamuka na pongi Lazare alalaki Yesu arabi azolamuka na okela musaye mutu nyonso na kombo ya Yesu pongi nyonso ememaki yo na domaine nyonso avi lamuka na kombo ya Yesu pona mwana mwasi ya Nazareth ayebisaki ye telema mutu nyonso telema na kombo ya Yesu mais pona enfant prodigue balobaki na ye akendaki abungaki pe amonani asekwi mutu nyonso abunga eloko nyonso ebunga yo na kombo ya Yesu ezongela yo pona nkolo Yesu balobi abimina nkunda tombo etikali vite mutu nyonso bima bisika nyonso eza ya bien te bima na kati ya pasi nyonso ekotikala vide bakomona opolele mpe nkembo ya Nzambe ekotambola na pasika eza kokufa koseko ntango osekwi otamboli bato bamoni bilembo na nsima nango onetolami na dimension mutu akopekisa yo te ndeko moklisto teke ya solo oyo esengeli mpona baklisto kosala yango oyo pamba te esengeli na biso kosalaka yango mbula nyonso mpona lokumu ya kolo na biso Yesu. À la fin on danse, à la fin on... Kaka na oyo etali na tina ya dimanche ya Pâques oyo elekaki bongo lobi bandeko nyonso oyo bazalaki wana na église ya Mangembo Bandalungwa bango pe bazangaki maloba te balobi na tina na louange pe adoration bolanda elema oyo esalami na biso na Francis Matondo na Nathalie Tatama mpona compte ya magazine chrétienne à Lingala. Pona dimanche ya lelo 9 avril 2023 Wuta église ya Mangembo oyo ezwami na avenue Bula numéro 1 bis na commune ya Bandalungwa tosanganaki lelo na tina moko yango ezali nini tina yango ezali résurrection la bidini na Lingala lisekwa toyaki na esika lelo mpona kosanjola kobina kokumisa oyo tobengi lisekwa Yesu Masiya apesi biso bomoi nde touti koyoka na bandeko bauti koloba mpe touti koyoka Papa Beni Martin oyo azalaki lipamboli mpona biso awa na église ya Mangembo nini oyo bandeko bazalaki na biso na culte ya lelo nini oyo bango bakangi na ntina likambo etali lisekwa ebongo tokokutana na bino en tout cas penza amemi biso ate kitoko toyoki yango malamu mpe tobateli yango mpe tosimbi yango mpe tosalela yango mpe pake eleki malamu penza ateli malamu oyebisa na bandeko Yesu asekwi kati na biso mitema na biso ezala polele mpo Nzambe afanda kati na biso. Il est mort, il est ressuscité, le tombeau est vide. Mukolo lelo nayebi biso koloba nini eza mukolo moko ya esengo ye akufaki mpo na biso asekwi mpo na biso lelo seke biloko na biso nyonso ekufaki esekwi mabala na biso esekwi bandeko na biso esekwi bavoyage esekwi yango mukolo toza na esengo makasi mpo toyebi ke toza bien Wuta église ya Mangembo Nathalie ya Tatama pendeko Francis Matondo mpona likambo etalaki journée spéciale Pasika tope Pâques en église ya Mangembo ya Bandalungwa mpona kosukisa na mabota na bino kimia ewumela Yesu oyo asekwisa nyonso na mabota na bino. Pasteur Lems Emmanuel Landa ya église centre évangélique Oreb atalisi biso na tina na oyo balobeli to apesi ba précision na oyo etali Pasika tope Pâques bolanda ndenge alobi. Esprit de Albert Einstein.
Pasteur Lems Landa ya église centre évangélique Oreb atalisi na bana ya nzambe nyonso nini yango nde elakisi pasika pe nani oyo asengeli kosepelaka na milulumi na tobengi pasika na boye toyoka ndenge alobi. Toujours célébrer Pâques lelo parce que il faut d'abord tout placer Pâques dans deux dispensations nango. Tous en la dispensation il y a ancienne alliance. Pâques et ancienne alliance et bandé ko célébrer sortie ya bana Israël. Moni bana Israël banda bimanakata bimanakata boum nakata servitude en Égypte ko bimana bango wana des alaki Pâques. À chaque fois banda célébrer Pâques, banda célébrer ko bimana bango. Maintenant Pâques na nouvelle alliance de combien le coin date moro depuis ancienne alliance. Si est na nouvelle alliance et a maintenant ko coïncider na lycée quoi ya Yesu. Donc les années depuis qu'Alabat va célébrer, on a pris exemple par exemple indépendance ya Congo le 30 juin, mikolo l'équipe bamboule l'équipe bané l'équipe bikekeleke puis pouf lycée quoi ya Yesu ko ya les mêmes 30 juin. Donc c'est comme ça ndesco et balana. Donc il y a Pâques, il y a Yesu et puis Pâques il y a bana Israël. Maintenant Pâques il y a Yesu, nous célébrons la résurrection de Jésus-Christ, pas la sortie d'Israël parce que Israël ça ne nous concerne pas. Bato ba kufana elongo kufana elongo ezako yambe lokola mo continue mo bikisi omoni mokolo yambi Yesu okufi pe oseku nae omoni bo moto akala ekufi bo moto asika ya babengi homme nouveau babengi otiki vieil homme o se revêtir de homme nouveau moto asika donc moto to célébrer Pâques eza moto aleka na liwa na Yesu pe asekwa na Yesu alonga liwa yango Bible lobi so boza na Yesu bona vie éternelle. Kotombola pasika elingi kolakisa ete lolenge Yesu akufaki pe asekwaki biso pe ba Kristo oyo nyonso ya biso ekufaki esengeli esekwa elongo na Yesu. Semaine des oracles nde milulu minene oyo ekobanda dimanche 16 avril 2023 na église centre évangélique Oreb ya pasteur Emmanuel Lems Landa. Bolanda ninga lobi na tina na yango. Église centre évangélique Oreb oyo ezwami na commune ya Bandalungwa elongo na mokambi na yango pasteur Emmanuel Lems Landa babongisi milulu minene oyo babengi semaine des oracles na boye ekobanda mokolo ya dimanche 16 avril pe ekosila mokolo ya dimanche 23 avril 2023 na boye masolo ekotambwisama na mosakoli Ezekiel Sankika ya Bukavu na mosakoli Alan Kiriakou ya Kinshasa na mama na likambo de l'oubli à la légende. Na bengi si batu nyonso bana kin ozana braza ozana kin na bengi siyo eza séminaire to sakolara to salara bikamwa to salara ba miracle to zana prophète Ezekiel Sankika a ruta Bukavu. Et puis tozana prophète Alan Kiriakou azarana génération Joël. Donc tozala pendant 7 jours il y a le sambo masakoli ba miracle le bat bazanga te torlobela de l'oubli à la légende. Donc na moto ba bosani tiako ma moto ya motuya. On va parler de cela et nzamba rosala biso ngolobe les dimanches tozalara de 7h30 9h, premier culte, deuxième culte 9h30 12h30. Na kata semaine tozalara 17h30 20h chaque jour sauf samedi. Donc yom tozo landanga oza une invitation na ngai spéciale kozanga dimanche ote. Ndeko tata ndeko mama ndeko elenge mabondeli pe masakoli yango yo etiami liboso na yo boye malamu na église centre évangélique Oreb oyo ezwami na avenue Mbavu numéro 88 à Rechibangu na commune ya Bandalungwa. Ba centre de l'Éternel, prophète Eli Loto na prophète Joël Exeldiste ikwapa bango balobi na tinda na magazine chrétienne Alingala. Boyoka bango ndenge balobi na micro ya Nathalie Atatama. Moyembi nankolo prophète Joël ikwapa na prophète Eli Loto yepe moyembi nankolo ba encourager batu nyonso pona kolanda magazine chrétienne na Lingala. Boyoka ndenge balobi. Nazo invité biso to landa magazine oyo ezo pambola pe ko pambola biso magazine chrétienne en Lingala. C'est pour nous les chantres, pour les hommes de Dieu que nous sommes, pour la biso bana nzambe. C'est une bonne plateforme et pas iwapi tokolegisa ba publicité, tokosala ba promotion et même nous allons faire passer les prédications afin de bénir tous les chrétiens partout dans le monde. OK, bana nyonso Kinshasa bandeko nyonso yo bolingaka makambo nzambe. Magazine chrétienne na Lingala.
yango ebandi soko lingi eloko ozosala ekomela bakongolais na bakino na bakinoise na facilité landaka magazine chrétienne. Magazine chrétienne à Lingala elekaka chaque lundi, mercredi et vendredi na ngonga ya 20h na chaîne Vert Pâturage Télévision. Kasi na YouTube eza na chaîne MCL TV bolanda kunande bokosepela. Yesu aza mokonzi pe mobikisi na biso ya mwinga kolakisa ete magazine chrétien na biso lingala ekomi na suka me yambo tokabwana totala nini oyo makomi elobeli biso na mokolo mwa lelo. Bozalaki ebele pona kolanda magazine chrétien na bino lingala topesi bino matondi mingi pona confiance oyo bozo continuer kosala na biso tozawa na kaka pona kosala esengo na bino etokobosa na rate koyebisaka bino chaque fois que bolanda biso pe na chaîne YouTube na biso MCL TV kuna bokozwa susu ba notification ebele mais surtout bo aimer kasi bo s'abonner pour que masolo yango ekende kitoko tika ete kimia na nkolo ebika bino o mabota mabino et puis tokutani na mbala oyo ekoya ciao.